Bino ba ban sozu sul ba kokola na manaka ya Canal Congo Télévision nanzela ya journal télévisé le collé ya Congo poko elamo na mabota na bino bisika nyonso bozu li bakou ya kolanda biso tikato fongola sanga biso ya poko lelo na ngambo ya politique ekolo Congo démocratique mingi penza na mapona mi maye makosale mamukolo ya misala misato tope le 20 décembre les aliko ya nakolandi sama na manaka ya Bandeko ya Commission électorale nationale indépendante pour la Coupe Sanabino était Moko yaba candidat na combo ya Noël Tiani Oyo Azali Bongo l'homme de père et de mère ye asila ki kozo misanzoto sima pour na ye ako Azali sou na kati ya ngambo ba ye ba kowela ebonga ko kambeko le Congo démocratique pour ndeko Noël Tiani ye andimi kozala sima ya candidat Félix Antoine Tshisekedi numéro 20 Bole bwa sangu wango bokozo wango na ngonga ezali koya. Totika lakaka na ngambo ya mapona mimaye. Makosali mamikolo mingu ezali koya pona mbala ine na kati ya ekolo Congo Démocratique tope. Na ekolo ya Emery Patrice Lumumba pona koyibisa na binete. Bapanzi sango ya lokole ya Congo tomekai komanyola na tina mapona mimaye makosali mapona mbala ine. Tola na bole bwa sango na elobelia mwana mboka Flori Mbenga. Ye abeti lokole. Mikolotikali ya kotanga mpote bani ya Congo Démocratique ba kende na maponami mpo ya koluka bakonzi ya sika ba ya bako kamba ekolo obiteni binso nzo kandeso kotari malamu penza okomono te maponami ya mbala eye zali lokola mondenge oye badongolo miso ba zale ko beta elongona bana mboka na yango mokolo ya le 20 décembre 2023 bana ya Congo Démocratique ba kozara bongo na nyongo monene ya koyeba kopona moto ya malonga oyo ya kofanda na ngwende ya kokamba ekolo mpo ya mibumi tano mizali koya bato ya ndenge na ndenge ba koya na biloko ebele mpo ya kosenga bokonzi pa ya bana mboka Tarantina bisoro kolo ya Congo tolongi kobenda mato ya bana mboka te basra masekite na bonsomi ya mboka Bako kikoteka yango tempo na biloko ya kulia, mpona misolo tompe mpona bilamba. Mokolo ya le 20 décembre 2023, bana ya Congo bakende mpona kopona moto oyo, bolingo ya Congo ezraka na motema na ye. Bapo na moto oyo ba yebi ye malamu, oyo ya koteka mboka te, bakolo balobate, loso ya bana bapesa kayango na ndekete. Kotala ndenge kolo zali lelo, lolenge ba dongolo miso ba telemi, malamu topesa bokonzi na mwana mboka ya solo solo, na tina tiyabati la mboka malamu, zambi ba kandida mususu, ba zali lokolo alizi ba ekufela mbwa, maina yango kaka mopayandea kukiko mela yango, kasi mwana mboka te. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Toko baka kapona maimatali mapona mi maimakosali mamikolo. Ya misala misati mizali koya tope le 20 décembre 2023. Pona koyibisa na binote. Elobeli ya lokole ya Congo tosolaki mokolo mwa lelo na Nancy ile kansele. Oa zali bongo numero 863 na district ya Lukunga. Mingi peza zali moko pia bankumu ya Mouvement de Libération du Congo. Ye asengi na bayimbo ka ete bako kakopona bilenge pambate. Bilenge soki bakoti kuna na Assemblée nationale wakoyi bakobongo la makambo ebele tolangai. Kombo na nga Nancy ile kansele. Kazayaki mopanzi sango na kati na Canal Congo Télévision chaîne na bino moningaka bino nyonso. Lelo nandimi kotika musala wana mpona politique mpona ba raison eza ebele. Toremarke ke na Congo insécurité eza makasi. Corruption et comme ma casse mingi, phénomène de blanchiment de capitaux, ma kamamade et comme les délais la casse en boca. Mais tout ce monde a vraiment été, moutouni nous a voté les délais à vous, a voté les marques, on a reçu la de ma kamboana et si là. Il y a un moment là, bisso, en tant que bassi, il y a maïele, en tant que ma femme battante, n'est-ce pas, le bassi, il y a ma casse. Dans le but, non, dans le petit amour à la sécurité, il y a un autre ami pour postuler, pour la remettre fin, pour la consulter, ça m'a quand voilà. Je crois que ceux qui vont passer la confiance, vont voter pour la députation nationale, dans le Kumba, voilà, dans le monde là-bas, là-bas, au Kumba, la Kinshasa, la Ndiala, la Kitango, la Bende, il y a un allié, ma paix, à mon gars, là, ceux qui vont passer la confiance, vont passer la chance, voilà, vont voter massivement pour l'Angaï. Dès lors, on a porté parole, on a vu dans l'Assemblée nationale, on a communiqué le projet de loi.
en faveur de la population, de la Lukumba, la commission d'un projet de loi côté Makambouana et Sila, surtout en sécurité, pour y combattre plein d'Angola en Colombie. Donc, pendant ma période de fête, toujours moi, la vie, la vie, la vie, la vie, la sécurité, comme ma casse, de côté les mains, pour la côté les mains, la Makambouana. D'ailleurs, la vie, la vie, le numéro là-bas, il y a 863. Donc, si vous voulez canceller, vous votez massivement pour la vie, pour la vie. Toti kalakaka na ngambo ya maimatani maponami ya nakati kolo Kongo demokratia kwa na kwa ipsa na abinote kwa nandi sama na manaka ya wakambia komisyon elektoral nasional independant seni ete kampa elektoral esengeli esuka mukolo ya musala mukolo zaliko ya tompe le 18 december na boye boko ba kandidate tompe ba kandidate ba susu ba zaliko sukisa kampa elektoral bango mukolo malelo ndakisa Mama Yvette Riziki Mushagalusha oya sali moko ya bankumu na lingoma politique ebengami AFDC ekamba makana professeur Batilu Kwebo ye azalaki mokolo mwalelo na espace mbuza mabe mingi penza na quartier mbuji na komina mungafula pona kosukisa campagne électorale na kimia eleka kiboni boni ni wa penzo abetilo koli Biblia eloba ete suka eleki ebandeli Na boye pona kosuki sa campagne électorale na ye na kimia pe na esengo. Espace mbuza mabe oizwa mibongo na quartier mbuji migi peza na komina mungafula. Etonda ki lokola liki wapi mama Riziki Mushagalusha Yvette. Oazali moka bankumu na lingoma politike bengami AFDCA. Asala ki mitinga kafu kafu lokola kaka ndege bilibi zaliko lakisa. Wapi ebele abatu bayaki pona koyoka ye. Nalibaku yango mama Riziki Mushagalusha Yvette. Asimba ki yango pona kosenga na bayimboka. Bapo na bipona pona teka si basengeli kopona peza batu ya solo ba iba kuzala lokola balobeli na bango ezala na kati assemblée nationale tope na assemblée provinciale nzoka mutu yango oyo basengeli kopona ezali bongo ye oyo azali bongo mama mwana pende kuna bango Riziki Mushagalusha Yvette numéro 501 na district ya Lukunga pe numéro 116 na commune na Mungafula pe lisusu asengeki na bango te bapona mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo azali bongo numéro 20 na élection présidentielle Tolanda ye moko mama Riziki Mushagalusha Yvette ndenge abetaki lokole pona koloba boye Kisa yambo. Toti kabongo komini ya mungafula to pusa na mamuke. Na komini angalie mapona kwa hivisa na binote mwana mboka patu diki zeiko. Diki ye atambo laki mkolo malelo. Na boko boko bakartia ya komini ya. Ngalie mapona kwa hivisa na baimboka ete bapo na bipona pona te. Kasi esengeli bapo na mpenza. Bakandida konseye komino mpenza ya solo. Ele kaki boni boni deji mujinga. Asa kina ye elongo tolanda candidat numéro 539 mona mboka patu diki zeiko diki atambola ki moko mwa lelo wa pepa ya soki na ba mama ba kufeli mibali nesike benga mefe pona ko bondela na tina na ye pe ko senga li pamboli na ba mama ba veve na tina ete mapolomi mayema ko sama mikolomizali ko ya ay ba bongo ko zali ba ku malamu na tina ko leka lokola conseiller municipal na commune ya Ngaliema kolongwa na ye na mefe na ba mama ba kufeli mibali mona mboka patu diki zeiko
kodiki akenda kine sike benga mikache boka wita komini angalema wapepa ya sura kina bana mboka baye bazali ya baz na ye natina kosenga bangote bapesa ye maboko kopesa ye mingongo natina ete ye bakolonga pona kolobela bango na bakpako soye bazali na yango na komini angalema simana ye kolongwa na iboka akenda kena wenze moko eyezwa mine sike benga misuka mi musika tina reji dezo wapepa ba mama sika ena bazaki ne sengo ya koyoka mwana bango patu diki zeiko diki te asili kocha kombo pana kowela ebonga ya kokamba lokola conseil municipal na komini ya Ngaliema aleka kinesike ya botama mwana ya Ngaliema ya solo solo patu diki zeiko ba mama banso bazaki kobima na bandako na tina kota mwana bango ete bazalise na ye kota lolenge mwana mboka patu diki zeiko amesana kolia na bango elongo ba mama bazaki ne sengo pana koyamba mwana bango pe basengi ete tango ya maponomi bako yeba bongo na kopesa ye mingongo na bango na tina ete aye makoloba ya bango malamu kopesa loso na ndekete we loba patu diki zeiko atambola kipona koyebisa ba mama esika ena pe bana mboka ba ebazali na komini Ngaliema te bapesa loso na ndekete pamba te ndeke ya kokende kasi soso nde atika laka sima ya botambo libo ya zaki na yango elongo na bakumbi mituka ya nzinga nzinga nesika ebenga DGC Barre abeta kilokole na kotalisa ete bolote eloko te eloko kana ekosenga pa na mapa mori bopesa ngai makasi na kende kumba batu mingi bazopesa biso maputa bapolo bambongo biloko oto esengeli po topesa ngo bavoa kasi toyeba na nani oto kopesa voa po vote ezali investissement. Quand vous avez investi dans le Congo, vous allez pouvoir gagner le Congo. Mais total, qui m'y voue les gars qui n'ont pas cannabis, ma première message à ma qui. Mais son corps arrive à l'angalema, ma tubaya qui te pose ma voix de vota qui bango. Dans ma canicie, t'es le quoi te pose ma voix boye, ma canicie fait biso, ma sous ma commune abiso, ma tombola, ma maman abiso, ma tombola, ma botte en abiso, mais le lingue bango basaki et zaki à monter. Le quoi la bango basaki n'a pas sa rare pour sa bocosa commune abiso. Si ma cosa va conzi, la kina va commune de ce soir. N'a pas besoin de tala qui m'a boni boni to botika ka commune, même ce qui n'a pas à papaya. Yango la makasa, nous maman bobite, bana, to colisibino, to botibino, et c'est un bilan bobi ma popo bounde le tuba commune à viso. Yanga imona abino, nazoe ma canisia botele ma ponaza molobe loa maman. Ponaza molobe ma veuve. Ponaza molobe ya baebazanga ba boti loko la biso. Nzokande bisika biso alekaki bana mboka basusu pe bazangaki maloba te. Yokandenge ba mama balobaki moko sima moninga. Biso benda ya solo abota mina miso na biso biso ba mama na ye kutu ngaya pesa ki temoignage na radio kuna na tinda ki message. Nga biso bo voter diki loso na ndekete. Soko o voter muto ya tiki loso ndeke ya kudoda loso kimi na ngo. Nga hii na longwa na ndaku na nga na kenda na libongo. Na libongo na kutani na ye mbota pamba pesa 20,000. Ya tike nga na bia tuka foto rezo na rabatu na misala na bango. Oyo ya mwana biso ya quartier mwana ndaku. Matembele fima ndaku. Don ye ndeto yebi. Ndeto vote pena donc député na biso ye. Lokole ya Congo ndakisa yambo. Maponami makosale ma le 20 décembre 2023. Nakolandisa manamana kaya bakambi ya commission électorale nationale indépendante CENI. Ponango bapanzi sanga lokole ya Congo tokitaki na balabala nguma mokonzi Kinshasa pona kozwa makanisi ya bayimbo kanatina ya moto oyo asengeli kokamba ekolo Congo démocratique na mibu mitano mizali koya asengeli azala boni boni tolanda bayimbo kande bapesaki ya bango makanisi. Nguma mokonzi Kinshasa baeto solaki na bango moko mwa lelo bayanoli na motuna koyeba lolenge kani bana mboka mingi penza bazali komitungisa pe komituna soki maponi makozala le 20 décembre pe basusu bazali kosenga eleko ya bwaka nito pe transition yango nde esalaki ete bapandisa ngo ya journal televizio ekole ya Congo bakita na nzela na ntina kozwa makanisi ya bana mboka na motuna koyeba soki bazali kolika te maponi makozala solo moko mwa 2020 ya sanza etozali na yango tope le 20 décembre na motu na mona boko bana mboka baito sulaki na bango bayanulaki na kotalisa ete ada président yem tapesi makoki ilo kwisalem parce que bien comment na bongo na constitution élection kozala nango toza assure et za la 20 décembre biso toza toujours na elikia fait toyebi te
Ningomba yotochia ki yaba na mboka, baza bato ya mayele, bato ya bwanya, basa la mosala wana na seni, baye bisi biso eloko moko te, koye zo ye bisake, yeko sali mate. Lokola baye bisi biso te, toza kolikia, pe toza na confiance na bango, e, mapoma ni mako sali ma, na mokolo yo bango baye bisi biso. Soke ko sali mate, bako ye bisa biso. Président de la seni, yem tozo organize eleksyon, a konfoni de sike zali. Pe na bako ye mousousou ya interyer, déploiement et matériel, ils ont salamé déjà. Lokole ya Congo, ndakisa ya Mbongwana. Bande kobanandi manaka ya canal Congo, télévision mingi pinza. Ya journal télévisé Lokole ya Congo, nasango ende succès mama soto, lengera ki pona bino kasi, soki basango ikomela ki bino ndako. Bozo ngisabon matondo na mwana mboka Christian Banjolo oazaki na nzila ya. Régie finale, bongo na montage ezaki ya Ibrahim Nkusu Balak. Chef d'édition Isaraki Dedi Mujinga na kombo na mabanso botikala malamu ngana bino tokutani après le 20 décembre 2023 boboto bonde kobolingo ombo kabino.